mobali mususu aza solo na makolo soki alongoli ka bilamba bo solo na makolo soki alongoli kaka kechi na ye bo alongoli kaka kechi oyoka mama na solo eloko nini esalaka bongo manque entretien ti mais au moins la jeune fille à 25 ans comment est maman à 50 ans donc soki otuni age mokuta apesa age te moko oyoka so solama teka mobali olata dessus 4-5 jours yo mama oza wana loba quand il était célibataire peut-être bino mpe mibali bokoma mpe propre papa ngai naza gérant ya espace île d'ambiance nazobenga 4 coin nyonso ya Kisasa en tout cas Kinkole ekiti na limité 11e ere soki okiti na boulevard petit boulevard bakozona moto yebisa mwana moto akomiso na île d'ambiance eza pembeni ya église Sion soki bakiso na église Sion tuna île d'ambiance okomona banderole eza likolo bakomi île d'ambiance awa na île d'ambiance toza na biloko nyonso ya kolia tobandi na shawarma spécial maboke oyo ya Kinkole wana toza na plat nyonso fumbwa pondu makayabu monganza toza na makemba frite kwanga bakonga pete wana toza na makayabu ya pembe oyo babengaka ambassade toza na tacos toza na shawarma toza na boulette nyonso commande nyonso spécial ezali toza na masanga sorte nyonso toza na whisky sorte nyonso vin sorte nyonso naobenga bagarçon maka kano ya bien babomaka mbongo lokume mata obalaka atumi mbongo na ye boma mbongo lokume mata lobi toluka mosusu baya soki oye kobanga te sécurité eza makasi en tout cas boya kovivre Kinkole na limité bafille ya bien vrai chéri beau garçon nyonso boya bosepela bozala décidé bafille babwakama. Nous sommes dans l'espace île d'ambiance. Nous vous invitons à venir nombreux à visiter notre espace. nabengisi mpe na bana baya kosakana mpo awa badiemba baja kitoko kana nenga système ka toujours bana Kisasa ovandi wapi oza na Malweka oza wapi partout espace eza monene anniversaire oza na fête ya mariage oza na fête nini nyonso podium eza ya monene obetaka miziki ya bien yaka na île d'ambiance oya kobeta ngo mingi tozobenga bato oyo baza na baanniversaire bafête ya mariage tala espace ya monene Kinkole ekiti na limité banumero na biso ya awa ya île d'ambiance talango na se wana na écran wana ozwango soki obengi direct na yambio ba détail nyonso kolinga otuni soki otali na TikTok tozali WhatsApp tozali Facebook tozali eza nango musika te na bango juste eza kaka ke okomi kaka na 11e ere industriel mwana moto nyonso tu abengami mwana limete okokute na re wana papa memanga na île d'ambiance merci beaucoup bao tu balela ambiance agogo. Mbote balandi ya la grande découverte TV mbote na bino surtout bande kubonanga émission Impact toye lisusu elongo na bino ko présenter unko lobela lisusu na bino masolo kaka ndenge ezalaka na présentation wa bino Gypsy Nkando mutu na bino bolingaka donc présentatrice na bino ngayeyo et na sima caméra toza na Yannick Ntsumbu na coordination tour na réalisation toza na Cordon Lutete. Je vous dis un grand merci bandeko na ndenge bolanda kabiso na ba commentaire na bino et ça la kabiso vraiment bien. Sans qu'on compte aussi sans oublier ba remarque na bino pe et ça la kabiso vraiment bien pour na ko améliorer pe musala. Voilà le lot toyeli bino na kati émission na bino Impact toyeli bino sujet mususu ya sika oyo le lot poni to lo bana bino to so na bino maye oyo tali esthétique. Bandeko na ngai bozomona bien naza na kati ya salon de coiffure. Salon de coiffure oyo kombo nango Shalom Mboya ya papa na biso Boss Kelvin.
papa na biso boss Kelvin mokolo salon oyo moto oyo azo chapeauter salon eza mama Noiri Sibalanga yende moto fallait to yamba ya expliquer biso to solana vraiment masolo etali esthétique mais malheureusement azate mais je sais que à la prochaine à cause la pona ko otisa biso vraiment na kati ya ben ya masolo yango mais lelo na osala juste moi analyse mukena bino pour que to vraiment ba conseil et puis to luka quand même ko luka moi ba piste de solution pour na ko batela boko ngono ya sang ya nzoto na biso surtout be esthétique to zo mona la coiffure surtout be esthétique to zo mona les ongles to zo mona soin de visage to zo mona pédicure manucure to zo mona nyonso tu wana banini comment maquillage aussi voilà. Donc, parmi Babylone, ils ont réuni esthétique. Je ne sais pas si j'ai tout compté, mais au moins, ils ont l'essentiel, il y a un lobby. Alors, dans la carte esthétique, dans la carte branche, on a cité la coiffure, il y a le maquillage, il y a le soin des visages, il y a manicure, pédicure, tout ça, les ongles. En tout cas, vraiment, comment ça se passe pour se sauvegarder. Surtout le lobby so bas, si tu as commis ça à Macambo, sans tenir compte si il y a un inconvénient. Le loco plaqué et comme nous on a 12 ans, on a 13 ans, on a tié manzaka, tié ba ongle, on s'en moussa la zone les canards, mais tous eux battent que lobby et que ça la nuit. Ce qui te sont les canards, c'est là, comme on a maman moko moussapi et béba, moussapi soit il beau comme nene, soit il s'appelle Mwakolo, m sous manzaka et le mois, nous sortons na ezanine, mauvais entretien, il y a ba soin na bisoto salaka. Comment tout ça la soin na biso ya ba makolo na ba manzaka ngo. À part ça elongi eza parti moko eza sensible bande konangai. Elongi eza parti moko sensible. Mais na kasi elongi na bo moi si to senga ka maquillage. Mais on se demande à quel moment on doit se maquiller. À quel moment on doit se maquiller? Est-ce que moi il faut se maquiller à tout moment et comment se maquiller? Le lot on a phénomène make-up. Make-up mindele ba yele biso make-up. Make-up eko baby c'est eko boma lisusu elo kanga ni yaki na ona ndenga mabete mais lelo make-up ekomi ko baby sabato mutu akotia make-up aebite ni batiaka make-up aebite ngongani balongolaka make-up aebite c'est comment je peux dire na moment nini ou bien cérémonie ni batiela ngo make-up tu vois une personne na tango ou soit azokene na yeka même sous sa keka bio comment je peux dire wenze ou même ça kena ka kota camarade na akena ka moi tout moko yo na mami make-up ne longi bande konangai make-up wana ezana ba inconvénient nango bien sûr ezana ba avantage ezo rendre biso belle oui ezo comme ça biso kitoko ezana ngo mabete mais make-up wana na scène ngo to tiaka eloko to bengaka fond de teint ya mai si on peut le dire ba fond de teint mai wana yango ne to tiaka ngo to utiliser ngo pona basa bien make-up au moins tout autour ezana ba biloko belé ba tiaka pona elongi na engala ndenge engala kana mais ba biloko wana soki ozongi na ndaku normalement na kati ba norme na ngo quand tu rentres chez toi à la maison donc olongola ngo bi okolongola ngo ndenge nini il faut ça la chiffon moko boye ou soit lingette moko boye o essuyer yango soto sokole longi na yo parce que soki olali na ba beauté wana e fanaka e bebisa ke longi et comme ça qui est longi ndenge musu au fur et à mesure ba jour au lendemain ozo prendre soin na elongi na yo te au moins que le jour à venir elongi no ekobeba ozana une jeune fille ozana moi mkene elongi no est vieilli avant l'âge elongi ezo vieilli pourquoi ezo vieilli par rapport ya ba produit au biso tozotia ceux qui ont tellement mundele yemoko et ça la make-up mutu a créé make-up ceux qui ont tellement yemoko basala ka batiaka make-up normalement na pendant les grandes activités, les grandes cérémonies, si je peux le dire. Par exemple, ok, mariage, on peut te maquiller. Par exemple, on a des émissions on peut me maquiller. Par exemple, on tourne aux artistes, aux autres, oui, mais make-up est bon, tout parce que on dans une émission, c'est pas dit qu'il y a une émission chaque jour. Non. Make-up, ils ont même ça, ils appellent comme ça. Manzaka ezo bebisa ezape ko bongisa coiffure kutangani oui ya pe d'autres coiffures pe bebisa ka ebongisa ka pe l'autre moment ba fito komi ba mabandi eza suite ke ka ba coiffure wana ba mabandi lelo ba so mo ba mabandi ezape ka suite ba coiffure donc bande ko nangai bande ko basi ba mama na ngala linga bino mingi
En tout cas, il vraiment dans la cabine mingi maman parce que quand on rayonne boy et ça la rabiso bien ça la fait papa bien ça la bande bien. Mais ceux qui ont comment tant on dirait longina et ça ils qui ton côté. En tout cas vraiment na yo beaucoup to bondo bana ko se sentir mal à l'aise parce que elongi est un miroir ya mutu. Et ça n'est miroir ya mutu. Mais autant dans Dieu, tout les candidates, autant dans Dieu après, mais autant dans notre besoin elongi. Alors il faut entretenir en haut bien. Entretien elongi est très important. Le na biso ba parents bana biso amike to komi kotika bango na même nini wana. Donc bana ba komi le mwana mke avandi kama mke ye moko wana bani ko se colorer. Abani ko luka mwana yo bani on se maquiller c'est bon, ça na ma bête. Mais à quel moment mwana faut acha make-up? À quel moment mwana faut ba maquiller? Exactement que on surtout même yo moko mukolo maquillage esengaka temps nango eza na moment nango et puis après avoir qu'on se maquiller quand tu rentres avant de dormir il faut se démaquiller. En tout cas, il faut se démaquiller, c'est-à-dire avoir lingette comme na uti koloba ou soit tu savon na yo sokolaka o sokole longi. Et longi na on surtout au se démaquiller au longo liango et au longo liango aux huiles ceux qui nini ceux qui poudre ceux qui eloko nini au tielo ko moko eza léger na elongi pour que babiloko wana eva mais ceux qui ozola la nango yaya o misunga te o misala kaka mabe. De fois je sais que tu es quand même sur la soirée, tu es quand même sur la cérémonie, tu es fatigué, tu te dis agenda enseignement. Même si on peut essayer langa. Donc on peut ça conseiller, on peut ça peine il faut toujours côté na compte il y a du cambouana bande konanga. Peut-être on a dans la société, on peut négliger ça, hein? On peut négliger dans émission parce que on a comme YouTube comme dans une émission non. Tout est très important. Il faut que le abonné, il faut que c'est très très important. Il y a comment entretenir soin na yo. Il y a comment entretenir elongi na yo. Il y a comment bongisa pour que oza lobi malam. Le lot au monde le produit de beauté. Et baby si le ba to belle bilongi. Pourquoi? Parce que peut-être ba émission à Jean Bozala kate. Peut-être ba lobé na ka monter. Ce qui dit le début pendant que le makambo ya hydroquinone parce que le baby bilongi mingi eza par rapport à l'hydroquinone. Hydroquinone moi ma fille en jour à l'extrait de ceux qui ni na moi pas du tout mais la carte batiamo hydroquinone. Mais si au moins il y avait des émissions pareilles au bazo lobela pe bazo benda pe conscience na biso bazo benda pe attention na biso pe bandeko et nous pe ça la le on a ko revenir na kaka conscience na biso attention na biso ba maman parce que ba papa c'est rare au monde na papa vraiment maquillage là papa peut-être un sous soin de basa ba mingi et ça la pédicure et moko mke manucure mais plus c'est ça la biso ba maman ezala omona papa lidjaka moko ebeba ezara omona papa lidjaka moko etoboka ye plus ezala ka biso ba maman et puis moi je suis jeune fille pe mazaki elongo lungena makolo mazaki c'est ça yaya hein ba tampo ebeti na elongi obebisi elongi na yo comme na babio mo ebimi excès nyonso tout ba en français ko ba tout excès nuit excès ele karaté na makambo nyonso excès soki eleki nde yango esalaka ke tobeba mais soki tozoyoka ata ba esthéticien nango bango moko nana permettre bino prochainement na kozala na ye esthéticien ye moko bana ko expliquer biso même bango moko bato ba sara biso ba biloko wana basengaka biso pe musu basali pe ba expliquer il faut ça quand tu vas rentrer à la maison tu dois faire ça va expliquer à biso ba ye biso modernisation oui ba ye biso évolution oui et ça on m'a bêté modernisation oui et ça on m'a bêté mais tout ba comment construire comment consommer et comment ba ye biso comment ko sale lango tout ye ba rakelo comment surtout ils ont un avantage ils ont fait na ba inconvénient. Il faut toujours toyer bakango. Nani toza ba maman mayele ba maman abwanya bandeko na basi. Ngana yo beta c'était plus na bandeko basi ba maman. Biso ba toboti bana na biso. Pona mona na kola no akola lo bien le meza la bien faut que c'est concert. Au moins moi msuza zana jeune fille 20 ans 22 ans c'est bébé. Moi na mike ba mwana ba suke zanga tina na mutu biloko zanga tina non maman. To sunga bana biso mo peto misunga. Esthétique, coiffure, nini, comment je peux dire, soin de visage, beauté, maquillage, manzaka, oui. Mais à quel moment, manzaka, tu vas voir, il y a de dames, il y a de filles. Oh, achaka manzaka chaque semaine. Chaque semaine, achaka manzaka.
Est-ce que toi tu penses que beauté est na manzaka wa ko tiaka wana? Non. Et ça ka yango te. Est-ce que nous comment on entretenir ango? Au moins moi si à bongo nikoleza koya manzaka ne ko beba siko ndenge za te manzaka ko beba alors je suis na chambre sous te abandaka ko plaquer abandaka ko plaka ka manzaka ndo plaka manzaka azo plaka manzaka na zo même ça peut manzaka na ye mokonde sans le savoir peut-être le ba ngote bon ça la ka constat vous avez constat na maman bo mona ke na entourage ndayo moko ka ndenge ozolo babu eza nzaka moko beba yo likola manzaka Couplaka, oui, on peut. Tout comme plaquer na biso, il n'y a pas un problème. Beauté, tu comme il bon sang. On a beau na ngate. Mais là, on a zo sengande na moment, il faut y avoir un moment comme ça. C'est pas dit à tout moment, chaque jour, chaque semaine. Moi, je connais des filles chaque semaine à Chanjaka, Manzaka. Je connais des filles chaque jour à Tchaka make-up. Auparavant même écoute avant make-up et yaka imani to yoka fond de terme yaka imani ale sala ba tu pe musala mais tellement ba tu ba lobela kangote tellement ba tu ba beta kango CTT tellement to yeba ka tendenge na ko utiliser ngo de na ko sa imani ale sala ba tu pe musala au moins tu so na mariage na e akeko bala le kisi ba bloka ba kanga ba photo abime se bembi ye bisanga ya esthétique ezaka te que mutu ya tangelinde non. Et ça savoir, et ça connaissance, il faut que les choses à la quand même na moi idée sur yango. Pour na nini to bongi ça parce que nous autres et longi, et ça miroir ndé na utolo bango na libando ah. To sunga na kabandeko. To yaka to kana ba sujet, to yaka na ba tolo ba ramé. O beti biso le on a caché émission na bino impasse to ko le bleu tel esthétique. To ça na besoin to prendre conscience ba maman na place bozali boye barake et on surtout tene ba plakaka, et on surtout té Nde basala kanini maquillage ceux qui surtout make-up na biso oh maquiller tu peux te maquiller simplement si on est au de ta camarade pourquoi mettre seulement le make-up au coup tu peux poudre à pamba mais non mais comment le baba c'est anormal bazala kali sous-souté et comme il est un jour moko pour nous les mamans pour nani parce que bazolo ba yena ye kokanité quand ils disent ça non que c'est zani ceux qui vont jouer dans temps on a couleur teinture mousseuse ceux qui bibi on a couleur na teinture mousseuse na ba réseaux sociaux il y a biso ba problème ba réseaux sociaux donc on bon ça peut ba réseaux sociaux photo vidéo bande kunanga alors comme ça zo ma biso utilisation ba réseaux sociaux parce que moi je pense que moi si ou même maman oyo azana conscience azana mayela azana boya kati na ye a occuper ma makambo sous-souté réseaux sociaux nous surtout apparaître très joli na ba vidéo na ba photo moi très joli mais quelle est la vie réelle à moi ça au monde azamment différente autant les différences il y a mon autant faux film mais on mona que vidéo mona qui on a photo mona qui na moto zo mona normal mais deux personnes différentes pourquoi parce que tu es habitué na ba bloc wana et à tout le monde na bloc wana moi si azalane na bo moi si na ba capacité si tu es belle n'a pas la bonne ante que oh toi tu as make-up j'ai pas dit ça mais au moins tu es baka moment ni tu vas me tchaka ngo ba ongle on toi baka na moment ni to ongle c'est comme si aux en TV aux en manifestation il y a pas un problème on a sorti mon peut-être OK conférence mon oui mais sinon ça peut-être une mission oui peut-être mais c'est pas dit non c'est une mission na ba ongle na normal qui dit que les gens sont émission fona tchaka ba ongle ya milai est-ce que yo ngana zolo ba ba otala ba ongle ba otala nde ba oyo kande ba lobo ngana olo ba otala nde message ngana zo pesa maman tozala kana ba comme complexe ba infériorité wana te tout va makambo surtout no mundele oyemoka sala esthétique wana a standardiser makambo comment trouver makambo surtout normal pourquoi pas biso. Pourquoi biso ba comment tu vas comprendre makambo na souka puis tu vas comprendre na souka comme à trop tard. Donc on sait qu'on a ba publicité. Ba publicité comment on sait la biso la ba tampon ba ni. On ba make-up on a des bandits mais 5 ans, 10 ans plus tard, 15 ans plus tard, on le ba rendre komoko. Au moins ko beta ka batu et ko bebisa batu. Nde on a besoin de conscience non. Ngande ko abino gypsy kanu na lingi lelo na faire réveiller conscience na momo na bino elongo na bino sur makambo etali esthétique surtout makambo etali elongi na biso parce que elongi ya monde miroir et puis manzaka ya mwasi bota mwasi evandi na elongi et puis evandi na manzaka mtako sote suki pe ya ronde le esthétique bota mwasi evandi pe na suki yeba ko entretenir pe suki na yo
soki ezaka makamfu surtout makamfu mwasi alibala mama soki ekangama ozwaka noso te papa asa atianga na ndako esani non ata papa tia na ndako papa aza na besoin pa mona oza propre papa aza na besoin pa mona oza soin papa aza mona ata manzaka no plaqué na yo te olime manzaka na yo ya balime eza na yo moko olime manzaka no otie ne fiske base bapapa bazalaka compliqué mosusu nde bandaki kotambola na nzela bamosusu anda occupé te ya des hommes pareil atio na kati ya ndako na libana komo contrôle de A à Z. Moi je connais des hommes bacontrôla bato ntina litoi moto neti elilumbadi aocontrôle na ntina litoi azotala litoi na otina nsima litoi ya des hommes pareil yebisanga siko soki otika makamfu moto akosala soki 2 mois 3 mois entretenaka yango te evimine opusaka pemine solo oyebi koentretenir suki na yo te ata bameshe oyo tookanga oyo so okomoka ya moko so yosomi shampoing na yo te oyo nyonso tu mikusa so omoni ya mosusu comment je peux dire baloto nde tobenga baloto so eleki il y a des produits pour ça ma chérie eyo nyonso tu kokwanzaka yo wana kobeta ozolamba yo wana moto moko ala biloko no eza te mama to mibongisi esthétique eza très important mpona bomwasi eza nde mpona biso basi bapapa kutu eza nango bongo mais soki mo esthétique eya soki babiloko wana bacoiffure banini wana eya eza mpona biso basi eya kitoko bonzenga ya mwasi nde yango wana esthétique. Voilà, donc c'est un peu ça, chers téléspectateurs de la Grande Découverte TV. Nous allons continuer le monde à bino tozokoba. Na ebike yani kitumbu akobalancer bino quelque ba image au monde ba biloko ba make-up on ba tandela. Je peux biloko ko ba cher ou wapi. Et comme cher. Donc trousse de beauté le lot et qu'on lui appelle $50. Et le fil, le jeune fille a profité même ça $50 wana. Asoma biloko nyonso tona po ka mingengisaka kaka. Imaginez. Mais ça on a denga mabete. Trousse esthétique, il y en a de beauté, et comme trop cher. Ni comme ça on trop cher. Make-up. Il faut surtout qu'on a aussi ma beauté normal, a prix normal. Depuis il y a la biso make-up. Et comme trop cher. Alors, les gens on peut ma BPT, mais toi il a juste comment que ça les langues. On a des conseils nanga. Toujours que malembe vers fin émission na biso bandeko na ngai tozolobela makambo état esthétique na kati esthétique na expliquaki bino tolobela tomona coiffure tomona soin de visage tomona maquillage tomona manucure pédicure donc babiloko tokonaki kolobela mosusu manucure pédicure bato mosusu baocomprendre te tolobela makambo ba ongle soin ya maboko na ya makolo eza na bato mosusu malia telata bango ozwa ide te mobali mosusu ayebi mbula kuta asala so manicure pédicure te na manicure te okaka bongo eza te te mwasi no aza na ndako asala kwango bakopalola oyebisa mama nakuma biata ndenge wana yebisanga mobali mosusu aza solo na makolo soki alongoli ka bilamba bo solo na makolo soki alongoli kaka kechi na ye bo alongoli ka kechi oyoka mama na solo eloko nini esalaka bongo maka entretien ti soin eza te mama tobongisaka mpe bapapa biso bato ozoyoka makambo oyo eza te ke papa fasomelanga super papa somelanga kabelo papa somelanga chapin bo to entretenaka mpe bapapa mpona mwasi oyo aza mwasi malamu entretenaka mobali na ye mpe malamu lingaka papa alobaka malamu mpona yo babienfe wana sosala mobali no babienfe wana aosikala no obosana yango te ata nde tolobaka mibali babosanaka facilement ya d'autres choses oyo babosanaka te yaya mutakoso te mutakoso te ya d'autres choses oyo mibali babosanaka te badesu ya mibali na ye eza na bato mosusu kutu bayebi na bango osoyemba badesu ya mobali te mobali otiki osoka moko azwa bwaki na ye kanti atiki yango kuna si akazika na onekele mobali aolata dessus 4-5 jours yo mama oza wana loboko il était célibataire peut-être bino mpe mibali bokoma mpe propre papa eza kaka mwasi te mobali yo moko mpe na age okomi nango ozala conscient kende nango ti kosokola il faut décaler ona nika moi je me suis toujours deloko neti décalé ya caleçon bolimbisanga décalé babengango sous-vêtement sous et puis quand on porte un sous-vêtement même il est cinglé est-ce qu'on peut porter ça 2 jours 3 jours na bamoyo ebimaka tokuna elanga mais moyo ezobima na minute okutu ondima teke toyana elanga sikoyo moto olati caleçon bongo osala yango 4 jours c'est grave c'est grave ovivre na ndeni orespire ndeni propriété eza te so eza te
bose la kaba maman bala moi si yo moko pe fo banda mais que nako bala basi il faut basala mais yo moko na ndoko zane pa no ere gitumbu yo sala ka ngo pe déjà cordon na bi ke bino da boza no ba propre bo sala ngo avant ba maman ba ya yo sa de makasi bomi sara déjà avant maman ba ya en tout cas là je suis sûr na nazara confiance il y a des hommes ba unyo ko la pe basi pe manzaka ekoma emila ya neti nayebi te ata gole soki tozala manzaka bongo te tala manzaka milai manzaka na swa moto akoma egal neba te tala manzaka mwa mobali manzaka milai akolisa manzaka ti soki wapi asalaka nango oka mosusu mosusu akutane asika mosapi asuka linzaka asuka atika mosapi tia so otuni oyo yango nakwanzelaka mandefu wandoki propriété est très important. Propriété on a payé et ça rappelle éviter les maladies, ce peut éviter. Éviter rappelle les maladies. Ce qu'on entretenir plein d'autres normes esthétiques quand on est au delà ma camion surtout on éviter rappelle beaucoup choses qui n'a norme au sengani éviter rappelle les maladies monsieur. Ils ont régéné au pays, ils ont dit ça, sika. Il y a une femme à une âge, n'a pas 50 ans, elle me suit au 10 matin. Ou bien, maman dit qu'on a 50 ans. Même quand c'est secret les amis. Mais elle dit s'entretenir. Attends que le pour et le contre et le quoi, ils ont ça là. Il y a des autres, c'est vers régéné. Mais au moins, la jeune fille a 25 ans, comment elle dit maman 50 ans. Donc, si on tourne à j'ai beaucoup d'appels à acheter mon cas, ce sola ma peka. Ma pola, c'est vraiment pour le bel homme comme ça. Donc, ça n'a aucun passe. Au cas moi, ça dit ça sola ma peka. Pour le bel homme comme ça. Nabino robota lisolo au esthétique. Je crois que na banda kuna bino vous c'est pas na sujet. Les autres c'est juste ba réaction na bino, ba commentaire na bino et on de ça la kamiso bien. Toujours bien appelé ba tout bazana besoin ya ko lekisaka ba biloko na ba publicité, ba promotion ya biloko na bango, sponsoring peut toujours luka. Papa biso Kelvin. Toujours luka ba sponsor ya émission Impact. Ba fête bon na manifestation ba fête ba mariage tozana ba photo tozana groupe équipe mobimba modération animation à fête tozali tozana besoin payer un partenaire muto ko soutenir émission parce que to travail to ana eloko te tozana besoin na bino tozana besoin partenaire soutenir émission en tout cas et ça la biso mais toi la grande découverte la grande découverte d'équipe mobilisée dans moi. Sinon je vous dis merci. Merci de nous avoir suivis. Je dis merci encore une fois à salon de coiffure Shalom Ngoya, il y a papa Nabiso Kelvin le boss. Je dis merci à Noiri Tiloli Kibalanga. Je dis merci à la coiffeuse Pascaline et puis à Arlette Kabelo. Je dis merci à toute ma famille. Merci à ma maman, à mon papa. Je dis merci à mes frères et sœurs. Je dis merci à mon bébé d'hiver, à Biaya Beni, à Lumbashi là où il est. Je dis merci à celui qu'on appelle Eli Lumbadou. Merci à toi. Je dis merci à tout le monde. Bye bye, bisous. Et surtout, je dis aussi merci à Yannick Ntsumbu qui était derrière la caméra. Merci à toi, Cordon Moutete. Merci pour tout. Je dis merci aussi à Maman Nadège Moulato. Merci. Au revoir et à la semaine prochaine. Bye. Ngai naza gérant ya espace île d'ambiance nazo benga 4 coins nyonso ya Kisasa en tout cas Kinkole ekitina limité 11e ere soki okiti na boulevard petit boulevard bakozona moto yebisa mwana moto akomiso na île d'ambiance eza pembeni ya église Sion soki bakiso na église Sion tuna île d'ambiance okomona banderole eza likolo bakomi île d'ambiance. Awa na île d'ambiance tozana biloko nyonso ya kolia tobandi na shawarma spécial maboke oya kinkoli wana tozana plat nyonso fumbwa pondu makayabu monganza tozana makemba frite kwanga bakonga pete wana tozana makayabu pembe wabengaka ambassade tozana tacos tozana shawarma tozana boulette nyonso commande nyonso spécial ezali tozana masanga sorte nyonso tozana whisky sorte nyonso vin sorte nyonso nabenga ba garçon moka kano ya bien babomaka mbongo lokume mata
atumbi mbongo ne boma mbongo lokume mata lobi to luka mosusu baya soki oye kobanga te sécurité eza makasi en tout cas boya ko vivre kinkole na limité ba fille a bien ba vrai chéri ba beau garçon nyonso boya bo sepela boza décidé ba fille ba bois kama. Nous sommes dans l'espace Île d'Ambiance. Nous vous invitons à venir nombreux à visiter notre espace. Na benyi sipena bana baya kosakana po abadiemba baja kitoko kana nenga système ga toujours bana kisasa ovandi wapi oza na malweka oza wapi partout espace eza munene anniversaire oza na fête ya mariage oza na fête nini nyonso podium eza ya munene obetaka miziki ya bien yaka na Île d'Ambiance oya kobeta ngo mingi tozobenga bato oyo baza na ba anniversaire ba fête ya mariage tala espace ya munene kinkole ekiti na limité ba numéro na biso ya awa ya Île d'Ambiance talango na se wana na écran wana ozwango soki obengi direct na yambio ba détail nyonso kolinga otuni soki otali na TikTok tozali WhatsApp tozali Facebook tozali eza nango musika te na bango juste eza kaka ke okomi kaka na 11e mire industriel mwana moto nyonso tu abengami mwana limeto okokute na re wana papa memanga na Île d'Ambiance merci beaucoup ba oyo tubalela Ambiance agogo